ndeko nyoso bolingaka oya bino Charlie Show kande na prometa ki bino ke Charlie Show akoyela bino ebele ya ebele bokosepela mpona ni bokosepela naza na mpona bino mpona kolakisa bino eloko ekolendisa mabota na biso mpona bafami na biso mpona bandeko na biso vala kande nayebisaki bino ke na prometaki bino ke ane oyo toza na ebele tokoloba mpona kosunga bala na biso mibali na biso bandeko na biso vala nazwa bino minite ebele te nazaka liboso na bino pamba te je crois tokomi na baperiode tokosolola mingi ya mingi vala nayebisaka bino ke mutu aza kaka mutu e pourquoi mutu aza kaka mutu ozala oza mwana na nzambe je ne crois pas sata azaka na bana te soki oza mwana nzambe osambelaka tosambelaka te me na ntango ozokweisama na kati na lisumu ifo oaccepta ngo ke mutu aza kaka mutu vala lelo sango ya sika na memeli bino naza na besoin vraiment ya pasi ya basalela nzambe bamama paster bamama evangeliste oyo nyonso abengami mwana na nzambe oyo nyonso aza na ministere na kasi na kitonga na nzambe Charlie Show azosala apel ndangi nasala dine mpona bino dine de gala toli ensemble tosolona mpona ntina bomoi na biso topartage baide je ne crois pas mkolana eza mokolo mpona koteya te mai ekozala mpona dine je crois boli ensemble mama na bana tole biso nyonso ensemble tokopartage eloko nini tokobanda kosunga mibali na biso e surtout bamama paster eloko nini tokobanda kosunga mpona kosunga bapaster mpona losambo eloko nini ekoki kobanda kosalisa biso tobanda kosunga babrebi na kati na mosala na nzambe parceke toyebi kozala mwasi ya mosali ya nzambe ubie kozala mosali na nzambe batentation eza ebele kande nazoyebisa bino ke moto aza kaka moto ndenge nini okoki kosala ntango okutani na basituation wana soki obengami mwana na nzambe soki obengami mama obengami mama paster oki oza na ministere moko oyo diable akoki koya komemela yo tentation po okweisama mpo balongola yo ba kalifikatio ya bakombo nyonso bapesaka biso ke toza bana na nzambe eloko nini tokokosala nayebisaka bino dialoge eza très important alors bino nyonso bozotalanga soki lelo naza liboso na bino namemela message oke moto aza kaka moto mpona nini mama paser mpe akoki kozala na kanda mama paser mpe akoki kosilika alo eloko nini tokokosala parceke ebele soki ezala basi to mibali soki bayebi kaka mama ozotalanga osimbaka bible donk oza na tosali so lisumu te soki osali lisumu ekomi oyo asambelaka lokuta asambelaka solo te alors eloko nini tokokosala mpo tosunga mabota na biso vala nazosala apel na nga na basi nyonso oyo basambelaka tosala dine de gala Charlie Show anga organize dine mpona bino oyo nyonso aza interesse eza mpola tokolia tokomena tokosolola numero ya telefone nanga eza na se kwa topartage ensemble mpona kosunga bitumba eza makasi e surtout diable mikolo akomi batake baservante de dieu alors nazosenga na bino bozwa numero ya telefone bokontakte nga tosolola mpona ntina bomoi na biso kande nayebisaki bino ke moto aza kaka moto akotikala moto bobela yesu kristo mutu apengwaka te mutu asipotaka azali na nzoto te mai esprit eza kosipote bafaiblesse na biso me biso ya defa mpe tozosipote yango te yango moni mama pase mpe akokofashe asiliki mpe alobi ye parole ya mabe mai fo toyeba toujour kolimbisana mpe kolingana na kozwa bino minite ebele te alo mutu nyonso aza na besoin aya na dine de gala mpona ntina basi na bamama basaleli na nzambe boza welcome merci beaucoup moto aza kaka moto à suivre. Tango ya
Zala vala kaka nde na ipsaki bino ke moto azaka ka moto o ezali emission ya sikatolingi to sala na kati ya Congo Mikili na kati ya Ben TV kande na ipsaki bino ke pourquoi moto azaka ka moto eza bande konyo so bolinga ka Charlie Show to komi na période pe na tango ya ba problème e komi ebele tango a suke zo ya ekoto mi lengela yango na preparaki po na bino emission na biso ya sika moto azaka ka moto ozala pasteur ozala évangéliste ozala ka moto nyonso ya mokili mais oza na problème ozana besoin lisungi voilà o contacter Charlie Show to yeba kosunga mabota na biso to yeba kosunga bomoi na biso eloko ni tokobanda kosala na tango ba tentation na tango ba problème eloko ni tokobanda kosala yango nazaka liboso na bino bona komemela bino quelque chose kondensa lisusu bomoi na biso yango tobengi titre émission na biso moto azaka ka moto tozana ba cas grave tozana ba problème ebele ya ebele je crois nazana tournage ya ba Europe mobimba pona yeba kotala eloko nini ezotungisa mabota na biso debi ba couple ebele debi bandeko ebele bakangami na ba problème yango tozokwela na ba stroke yango tozokufa na ba maladie kutu teme ba souci ba stress ezoboma biso pona nini parce que tozana ba problème ebele tofani nango na kati na mitema na biso yango tozo senga ke bato ebele bazokufa na ba problème alors c'est important il faut to solo lango mabale ebele bazokabwana okomona ka bato babalani esali kaka inani bato babalani esali kaka inani bato bakabwani mpona nini parce que muninga azokoka kosipote muninga te ekomi na niveau même ya ba pasteur balingani te ekomi na niveau même ya bandeko bavoisin balingani te mpona nini alors faut te bakosipota na mabe biso na biso donc tozala ba cas grave na kati ya communauté tozala ba problème ebele na kati ya communauté na biso yango il faut toujours pe tout solo na ensemble yango mission na biso tozobenga moto azaka ka moto ata omoni ke azali pasteur ata aza profete ata omoni ke aza nani ata asimbaka bible ayebi apokalypse ti genèse soka pengusami aza kaka moto po toyeba kolimbisana mpo kosiportana mabe na biso alors nakozwa bino minite ebele te je crois bokolanda ba émission na biso ya moto aza kaka moto e mpo na nini moto aza kaka moto ntango mosusu frédéric muyeso azofilme lelo aza moto mpe aza mpe na mposa lisungi ntango mosusu aba mating le temple azolanda biso aza mpe moto aza na mposa asunga bandeko nyonso baza na kati na baproblème na kati ya bomoi na bango voilà nakozwa bino minite ebele te je crois bokolanda émissio na biso ezoya moto aza kaka moto toyeba kolingana toyeba kosungana nga mpe naza moto naza liboso na bino nakosala ntango mosusu dega moko il faut kosutenir nga il faut kosunga nga il faut koyeba kolimbisa nga alors soki tozo kolimbisana soki toza kosipotana ichoda biso nyonso tozo koyeba kosipote moninga eza vraiment important et puis mabota na biso ekokende liboso voilà tomona lisusu mbala suka merci beaucoup na frédéric muyesu oyo alobi aza mpe moto mpona ntina ya kofilme journée ya lelo nga mpe naza moto nazoloba liboso na bino soki nasali gafe na bane nani kosenga bolimbisi na oyo nalobi soki esepelisi bino te parce que nayebi ke naza toujours moto alors merci beaucoup na na bafanatique na ngai nyonso bolingaka Charlie Show nayebi mpe boza bato bisika bozali soki bolingi bolanda image na biso oyo toujours na Congo Mikili na site na biso bolanda Charlie Shwana oyo nyonso aza na publicité na ye il faut toujours kocontacte na sikita mpona ntina ya publicité merci beaucoup na Yves Kabemba mpona ntina ya production na mabota na biso moto aza kaka moto voilà tomona lisusu mbala suka merci beaucoup moto aza kaka moto kaka yango tozoloba aza mpe moto kaka ye kofukama thank you so much thank you thank you voilà nayebisaki bino moto aza kaka moto aza mpe na mposa mpe bayebaki aza moto voilà eza normal tolimbisi aza mpe kaka moto merci bavisite na ndako ya bandimi moninga ayebi te delivrance liboko mpe na libuma bamama bato e na libumu ozolukani ye yango bademo bavandako mpe na libumu e moto aza be moto akokoma nzambe te moto aza be moto pase valatel onyone moto aza be moto mama babandi nde na eglize nekodime papa na molimo alakise maloba na nzambe ye wana akoli akomi kolata baveste na bakravati akomi kotelemela papa alakisa ye maloba ye
Balo bana yoka ninga zoloba na pena ne lo kwanta ni. Hey! Si mani kolotela e mala mabimise glise na ye. Moto azabe mota koko manza ndete. Atosa nonction. Za toujours sama kola papa na ye.